Marceline Mido Pesa sango mokilie baba réalité Pesa sango na bana mboka Pesa position majorité Pesa sango na bana mboka Pesa sango société civile Pesa Mateo Pesa sango na bana mboka Pesa sango combattant ba résistant Pesa sango mokilie baba réalité Pesa sango na bana mboka Pesa fonctionnaire à l'état Pesa sango na bana mboka Pesa Marceline Mido Pesa sango na bana mboka Pesa sango Marceline Mido Tina Bilili eza nini soki Congo Bololo show ezate signé Michono Caspe spirituel Igwe de la presse congolaise. Nous avons aussi des erreurs, mon amour, des parts et d'autres. Bonjour mesdames, bonjour mesdemoiselles et messieurs de partout où vous nous suivez, de partout où vous êtes connectés toujours sur Congo Bololo, émission Nabino Bolinga Kamingi, ya maman Marceline Mido. Igwe de la presse congolaise, Mocha Volka Mokonzi. Alors les lots, il fait tellement beau. Les lots en studio, les lots en Angleterre, toujours en Londres. Vraiment, mon pépé à Kitoko. Bozo mon paysage, moko ya bien. Alors les lots n'a pas quoi les lots. Bomoni maman Marceline Mido. Les lots to eli politique c'est bandeko. Les lots to eli li solo ya Kafumba. Oh biso na bino to lukato découvrir. Oh côté à ma famille ebélé, et côté à ma bala ebélé, et puis comme un plus na communauté congolaise. Place au biso tozali, au biso to mibengi ba congolais. Alors avant peut-être to introduire invité spécial ya poko na lelo. Bon mais kako découvrir sango nini, témoignage nini, yaka fumba nini, o ekweli biso en Angleterre, na kosenga bino bo s'adhérer, bo s'abonner pardon massivement na Congo Bololo avec C majuscule, bo s'abonner et puis bo like émission, bo partager yango parce que ekoki ko aider famille moko boye, libota moko boye, couple moko boye. Et puis bo sanate mouvement de leaders fascistes pour le développement. Ezali association la plus crédible ya diaspora dans Sengibino, bon s'adhérer, bon ala vraiment ebele bon s'adhérer dans l'association Oyo tozo supporter mon Konziamboka, toza vraiment 100% fachi. Alors Oyaza a besoin à soutenir président de la République au lieu au fanananda pour rejoindre maman Marceline Mido, rejoindre biso to mekako mema une pierre, un plus na kati ya RDC mboka na biso to kende ko investir parce que mokonzi mboka zo senga biso to créer emploi. Yo muto fani na ndaku benga numéro na ngai et kozala affiché na écran to eba ndenge nini to ko évoluer. Puis bobo sanate le président Fatia Zoya le 19 janvier vraiment to ko pesa bino place lini milulu wane koleka mais na moto na bino bo programmer yango déjà que to ko recevoir président Félix Tshisekedi Fachi béton armé le 19 janvier en Angleterre na Londres place Combat et Banda. Alors na sengibino bo s'abonner très massivement et puis bon like. Alors sans plus tarder, nazo kene ko recevoir un grand monsieur, bino mo redécouvrir na poko na lelo. En tout cas, on a ko présenter té mais na ko luka ye mo quoi se présenter et voilà. Bonjour papa. Bonjour maman. Comment vous allez? Oh, ça va bien par la grâce de Dieu. Ça fait très longtemps, hein? Ah, me connaît belé vraiment, me connaît belé vraiment. Alors, c'est un hormone aussi sur les lots. Vraiment, presque 2020. Ouais, 2020, ouais. Après lobby. Après lobby tout le monde là, ouais. Alors papa nangai bisoto yebio, oza muto yo salimo makambo belé na kati Angleterre, parmi ba papa o kalo ba wumela na poto.
toyebi yo mais pour na bateau bakotala yo première fois na Canada parce que émission Congo Bololo balanda kango de partout kombo na yo nani Kombo na ngai Papa Guy Lutula Okito. Papa Guy Lutula Okito. Talaka na luba. Ouais, nazo résider là. So bakolo ba yeto pesa. Papa Guy, ouais, c'est ça. Vraiment. Alors Papa Guy ozana nunani pour na bateau peut-être bakoluka ba découvrir Papa Guy 100% congolais ou bien mwandambo rwandais. Papa Guy bon mikolo to koma rotuna. Papa Guy osala nini en Angleterre? OK, on va travailler en Amazon. OK, bon, Nazali chrétien, 100% congolais. Ouais, c'est ça quoi. Oza pasteur évangéliste. Tu es Naza pasteur, tu es Naza frère. Frère Kaka. Frère normal comme tout le monde quoi. En tout cas. Alors papa, yaka fumba oyo mebeli biso lobilanga maman Marceline ya minene ko en Angleterre. Ezali na nini papa na ngai expliquer bato yo bazolanda biso baye ba lisolo nini o memeli biso na poko na lelo. En tout cas, maman, merci pour la maloba. Nous avons vraiment les sengo. Donc, Bible ici, tu garderas silence tant le Camboukoui. Garder silence dans ma bunde de l'Arabiso. Il y a quelque chose qui s'est passé, et c'est qui propreté. Pour nous saluer comme on a mais et c'est tellement ma cassé, mais j'ai toujours gardé silence. Mais si vous tant de coquilles, il faut s'exprimer. Pour eux, c'est bien, le kuta et matara sincère. Et comité na niveau nango mais vérité yaka si ma yango moni lelo nangena bimsama vérité pena qui na profondeur pour arrêter histoire nango et si la pena na bien c'est ça quoi. En tout cas siko papa histoire ngo ezana nini ponga moko déjà na yoka ba chair de poule pour déjà dans la ligne yebeza na nini na bandeko ba olanda. C'est vraiment délicat, très délicat. Donc omoni tozana ba to 8 ans ba Congo to ya to kutana na photo famille na famille to 8 ans na famille na différent bon to zo bala na awa mais to 8 oya 8 ki kuna 8 na makamuni ne salama na ba famille vous comprenez mais to kutana libala mais il y a des choses qui se passent maintenant ces derniers temps et c'est vraiment délicat vous comprenez on a kutana ngoza vraiment na mawana soni pour kombo dans tambola et le bama mais na fausseté donc na fausseté on a siko on a garder peka silence na boya ko loba. Vous comprenez? Mais ils ont la famille, on a la balaki, et bah ça, Mikolo, mais la monique qui n'a côté de la famille, donc je m'excuse pour le langage, donc c'est qui est vraiment bâtiment, donc bah ça ben gras, sincèrement parlant. Vous comprenez? Donc on a babo kilo no baseme qui kilo, il a un grand frère, n'a pas irresponsable, donc ça vraiment irresponsable. Irresponsable, il a expliqué clairement, la vérité c'était quoi, et puis comme il n'est pas ni du solon changé, et bêtis du solon de Nangamabe. Vous comprenez? Donc, dans nous, surtout, on a la vérité, on ne sait pas clairement que ça mensonge. Dans les lois, on ne pas vérité. Vérité, papa. Maman, au moment où on est fin de couple, il y a des choses qui se passent entre couples. Et là, je suis en Bolobarate. Au moment où on est fin de moi, donc, je suis côté de moi, c'est de Tekabiloko, Teka Kwanga, Teka Pondu, et comme ici, tout rabutu. Vous avez un Tekabiloko, soit que Tekabiloko, oh, bah, client, bah, comme il y a Tabutu. Moi, ça commence à 3h du matin. Quand on a Kwanga Pondu, à 3h du matin, 4h du matin, 2h du matin, c'est pas normal. Kwanga na Pondu, mais à 3h, na 4h. On a un retour, et comme 3h, 4h du matin. Et c'est ça qui vraiment est l'invité. Donc, côté M. Soro Loba, intervenir. Côté M. Soro, comme on a fait garder silence. Garder silence, nous avons observé ce qu'on a. Vous comprenez? Le moment où on a que nous là, le moment où il y a que nous avons biloko. Retour, on a la seconde bien té. Et comme on a un moment où kaka, na silence on a gardé qui, na vino, comme s'il faut ta la rango, na musique on le barapé mingité pour oser réponse bien. Alors papa tango lobi pondu na kwanga koteka na butu ezaka pondo biso to yebi to liaka ou bien za pondo ndenge nini puis eteka na butu papa mama pondu kako to liaka kwanga kako to liaka musiko okena ko somba en gros oye otenga ndamna na ndako ozana ba client na yo okena ko tikela bango musibo ya ko somba na ndako mais et comment qui oko tika biloko ozongi 2h du matin 3h du matin on comprend pas on a siko comment qui un peu louche. OK. Alors, ce qu'on a à côté, je comprends qu'il y a quelque chose qui ne va pas déjà. Tu mets dans moi, moi, si,
que non ça va course comme fait ba 19 ans nzira to zonga ah bengi biso zonga oh faut que nous tika ba kwanga mutu wana kolala soko 19 21 nga o me des armes za pepe mini mutandako avec musika de ata 21 ba to zoya toye na kuti ala ti pena ki toko propre penza makete OK tika ka kwanga ngai mon problème ça la la télérotika kwanga si sikoyo na koti to koti na vodenga bino tokende yes tokei to tiki pe kwanga ngona ba 21h to leki si côté moko bona zaki na tuna mutu moko likama peut être ozonga biso na ndako ngapelo kwa ngeza kapenda 29 donc 22h comme la ngapenda rare pour il faut na kinolala yes na matina ngana kinolala oh mais sikoyo yatika ine na se ba jino sutu balali yatika na se et comme na moko vers ba 1h na wana mutako tena chambre mako tena ndanga papa vers ba 1h mais na fongoli misu na tali na tiki na ngana lai na ngafongi tongo etani na tunie siko na tongo wana sina suko na ngana bima na tunie question oh na buto seki na seko sala nini na tongo bible ko sama kambo non on nous a autant bible mais pourtant bible wana oyo wana na zebiso ezaki na sima porte na keyboard moto zana na ndako synthétiseur bible wana ezala wana plus de jours et fungama kaka boye na mikana mo likolo bible ni tanga makate songa na comment ko tanga bible bible bougete bible saka na papa na ndenge zala ka wana so tellement na ko insister que zaki mensonge ba mo bu akati kana nguse mutaka na ko bimaki na ko so mpepe na ye mabeza wapi j'ai compris na tiki matina nga likolo et puis singa moi leçon moko boye sikoyo na ko moi vigilant là tout to sala nino yo to sala conteneur pour ekinekini na grand frère nga moko boye bip mais na otanga comme na c'était pour na respect na ninga mingi malgré situation passé qui mais et comme sikoyo to commence à conteneur mais sikoyo na ba dernière minute biloko te koti ngam na koti si na business ngabi o community partenaire danga biloko no tika na ndako o sala na ngelo te biloko ba décoration biloko o sala na ngelo te mais zongo to kelemo na kini na biloko ngasa nango o ke no fungola ta moi mo loko moko boye mais yasa ina idée sikoyo Alex Abana ndenge balambaka to sala ba décoration donc ya ko kaba te ko sala to sengi na vie wana sikoyo comme la dernière minute et comme un jeudi si je me trompe pas to semba billet quand semba billet mal traitement comme ça na do ba osima to semba billet to semba billet un jeudi si on a bouton de zongi na fin d'ici na bouton na ndako take moi sinon mbali ko pesa conseil quoi pour besoin que ça le kamoko boy oui c'est bon maman ndeko fani wana na se wana po il a plusieurs fois to sala makamuna yo na dernière minute obimisa problème moko boya muke na last minute dikamo simba obimisa toujours problème moko boy makamute baby et puis ça même puis 3-4 fois tout ça business mais so ça kana 4 business wana na suka ngo bimo ngabi oyo eza eloko mususu to sala eza pe amune to ko tibilo ko telme belé yo ndongo wana oza sikone ti partenaire na ponga na condition on comprendre mais na yebise eloko oyo esona mabe wana ebimisaka makambu na dernière minute il faut nga hôtel melango pour ngai mikolo na zana katia prière et puis na bimé muke na chambre pe na katia prière pour na yebise senda me mutu nyo surtout aza obstacle na business oyo na business oyo chaka barrière ko nzambe na bina atanga pena kombo na yo que nzambe alongola ye pembe nanga quel que soit nini alongola pembe nanga wana zaki prière nanga mais c'est pour moni le business so moni mobile mo kaza élevé il va que moi je soutenir rien so moni moi si mo kaza élevé il va que mobile mo ko pe azo soutenir pour c'est comme ça donc il faut conscience de moi et ça là cette fois-ci donc on met quelque chose de réalité. Mami, on dirait na activer siko l'esprit ango. Na matina ngana ko lala, tongo etani. Mami, tongo etani zali kama mke. Moi ya biso. Nga vite na scène na mat escalier, moi na ngine na se ba olia dessiner na ye. Na mati siko na escalier na mat escalier na moni bilamba moi na uniforme na ye, ba sapatu na ye, ba cravate milo tu na sambetu. Na ye nga ma bengi moi na yaka. Yaka pona ni biloko nso sali wana sala tini uniforme nso azoke en classe mais comment o eza sous na sambetu zo sala nini o eza exprime ma beza normalité yemba mo kuna jui merci yo mona ka muska makama be yo ko ncho mona ka exprime benga bité mais ça normalité évidemment muto olata ok en classe tika na sambetu expliquer c'est quoi
moi na kuta lobi kutuna le lobote yemba makabino asi expliquer ki ngai ngabi ko asi expliquer ki yo yebisanga c'est quoi ayibisinga ke non moi na lobi nga okene classe te yanga soki bilamba na ye abomba ngabi o mondi ke ça mensonge ça mabe yo ke ça signe déjà mabe moi na so bomba biloko na ye bilamba na époque ni classe te OK et ça propreté et maman na mona ke on etima seki abandi ko tomboka abandi ko ganga atomboki pona koki jamais ko tuna mwana ndengo wana et singabi ngai bise ko moni eza likambo tomboki lyo makasi oyo na likambo ka muke eza likambo ya mwana tulebo za likambo ko boyena motema yango se déclencher mbala moko mais problème exact vraiment na bimi na kitina ngana se na koti na ngana voiture na bimi nanga sota na ke na beti na kala ponga za habitude même te discuter na yo so na bimita na zonga na bosani on comprend pour na ngana ça la bientôt continuer bien mais na dernière minute j'attends na moni ndengo wana zaki ma be si na ma be déjà et comme vendredi te na garder silence samedi susu na tongo na bimino ko ba dernier course mike ya voyage mercredi donc na salle ba course mike na zone action na comment garder sénal monsieur le routier mami vendredi wana na butu ezaki mawa nami nalala nakoti na chambre nalali nafandi ti bato nakoti na chambre ba 20h 20h30 tete so bakuta na mutu moko nakoti na chambre ba 20h30 c'était un vendredi na soir nalala nakoti na lepo nalala avant nakoti na nalala na buti comme ba 23h30 minuit nalamuki pona saka emoti nanga nazongi na banotanga bibelo mo ndengo wana nalamuki nakina silence na ko silence mais télévision ça là mulini na salon nakina ziti na kesi ko na salon na boki misu mutazate na matina ngana tinanga ikolo na mailiti nanga na juste tanga muke na lali comme ti ba 1h15 na la mungisu silence kaka na kiti siko na se vite mutazate été wana bana bete mutute azoki debora mwana bisa suka kana tike pa mwana bango mongo boy sikoyo ngabino mwana benga yé c'est benga no yana yé pona bana bisa sikoyo abanda uzala au courant ya ce qui se passe na bengi yana yé abutu wana na jeune phone tana jeune phone ngabino tala tena je le fina on ndako mais on mutaze disparaître ay pas ke yebanité on comprend ay bisangai na éviter soko azapi bino mo benga yé nazonga ngana ndako na kitisiko na se na salon na fa na salon na ta télévision. On te prépare voyage, on a déjà dit qu'il il a quelque chose qui ne va pas d'enfant, c'est la prudence sinon tu es bébé ndenge bébaka. Que bilo konzo su bosali pe bobibi simbo me bosali lote. Tin ka fa na benga moi ka fa na tisko moi sina benga ta ba benga ba ko quelque part pa ya ndeko na bango moko boye. Que atika ki mwana kuna ba yokana ki na ndeko na yona ke akene ko mwana na 1h du matin. Et donc ça l'a jamais. Vous comprenez? Et ça l'a jamais. Nous tout le monde a rotika ndako mo sali copine to yo zo mona na 1h du matin. O ba yo kana ndenga ngai yo kana ndenga na promise c'est o fala ko benga ngai na benga ye moko ko nyo benga ya na ye. Ngai bon promise ate ayi singa na zo ya. Ngai ye croyant que siko na ke la na mati ko na ke la mais na fana siko na salon na ta télé. Na zeli mututi banda 1h wana quelque ti 3h du matin. Mon au quota. Tant au quota 3h du matin. À côté ce qu'on a qui me na salon. Tant na salon maman na mon livre à côté na fa na. Ngaba na télé alobi na ITOT. Ngaba na bine ITOT. Maman bou a précipité matil kolo. Na fa ni mon na salon tiba air mo bou. Na ko sur la chambre na chambre monsieur na zarola la po na na moment prière. Na kenanga na zone kuna na nga. Tu as tongo tongo la mga tongo tongo. Na kona sale ben. Mais on découvre le moment où il y a propreté. Je t'ai fait expliquer. Il y a propreté. Il y a très ça délicate. Mais oh. La garder sous silence. Non, non le bonnet si monsieur qui à la mouki. La tiki encore na position au pays. Si quoi na pe kokina siko le kwa kife wa 10 minutes ba course wa wenza tongo tongo wana na bimi na ngasusu tana ko zonga nde sikoyo na wano yebisa sikoyo o na kuteki na salle de bain ya pobenga bi heureusement lelo bana bazate
bana nyonso mibali baza te nefe na mposa kofanda wana lelo bana baza te moto aza te okomprendre soki bana bakoti na se bene bakenda kosuba bamona biloko eza propreté très sale à partir de sa conversation tant amoni ke on a vu cette vérité na on a découvert oza bosi nombali eza biloko mosusu tokosola biso mbeto siliki biso mbeto lobi biso moto aza te na ndako c'est très sale, c'est une salité vraiment. Et le gros salaire, c'est une normalité. Boum, bah, mon amour, t'as terminé à Kiti, à Tomboki, à Binanga, c'est un ndakunanga. Vous comprenez? Avec un ndakunanga, la cause c'est un ndakunanga habité, c'est un ndakunote. Ndakunayo, ça, oh, tu veux dire kuna, na Osmond Road, kuna, ouais, c'est un ndakunayo. Vous comprenez? Mais oh yo, l'État peut suivre tout ça, biso tout na carte. Mais qu'est-ce que na combo non denga zala nango, mais oh ça biso, abinanga, so c'est na ko boka biloko no libanda. Na minute, comment changer? Ngai réponse ngai siko yo, car na minute on a connaît kara, que ta volonté soit faite. Bah moi on a tourné, vous comprenez? Na kitchen escalier, na bimi nanga libanda, na koti na van susu, na bimi nanga. Ke bakosi nanga bakosa suka te wana mutu nanga bena nazabi na kimia moko mami nazana na kimia ndengo na te na kena sisi bakosi na ozonga tana ozonga na fungoli porte ndako ona opoki bilo na nasi na couloir siko na monyango sikoyo papa mama etungisa ngate ebetanga motema te pour moi ils na tidi la prière ko oza conduit par l'esprit mami bilon so monde ngo o monde nte so monde le côté maman na leka yango on dirait na moni le côté maman ti ko ye croyance ikoyo ngata na mona ndengo wana même si na benga susu ya na ye we na benga batu mais siko na minute wana nda si ngate ti na benga kate na benga ba ndeko nete pona zo na benga ite po moni mo simsa sa ndengo siko pas intimider yo sera intimidé siko yo benga ba siko moni ngo senga ba pardon bilon moni titi pana ngai siko yo ezala kité na minute wana parce que tu vis vraiment comme belle ça pe na temps moko boye de garder silence ko ekene ka ndengo kene mais na za calme motima na za calme peu du cœur ezala po na sa loko na sa po na bike soki na fungoli muno e baby ndenge be bakali boso eloko bango bosala ezate kino pe na ke sute biloko na pe ngo koma na kiniko ozakuna te makome baby mama na koti na machina ngali likolo na ke na likolo na beti kara na sisi na fa na nga don na mono ndire na zo mono lokoti zo sala mana ndako eloko mo bo boki pete na mono na lokoti mezana ngwana na seba boki penza siko na tunie pe ite na tunie pe ote na kipete mama ti dimanche biloko na sana bimi na zongi na zo tuna te yepe siko moi si mango pe eza sute pe comme siko sonite pour mutango yo kaseka ko lo mutango zo lo banete azo kipeta zo mona kutu ndira zo mona te na moni yango pe kutu de kara penza mama on dirait zo mona lokote dimanche pe tani pe na pe na ke church na zongi na pe biloko ngo na mona ebungi e mati likolo soko ndenge mataki na biti na tuna ke pe kutu na monika eza sute na kipe na ngate na croiser na couloir ye moko kaka oyo kantinga na matisi yango ngate na matisi yango mama na PCP IT OT réponse pe karaté na saka na titi wana zaki na ngwana na mati na sisi na pe komi na pe lundi pe na zolo bana ye IT OT pour faire na na titi wana vous comprenez et aussi comme un peu mardi na bongi pe voyage na nga na si on a na besoin na repasser je na voyage nga wana na voyage nanga o la ki payete na yeka na kutina sa na bisike ngala ke angi siko na momona siko yo o faut to fana to sura ngabite ko solo la te na bikaka ngana ke ne o ke pour faire yala ndanga sima na voyage nanga ti bongo prière papa na katote yo mutoza na attitude de prière fallait obongisa voke mama oza na raison question posée nga wana eza vraiment clair il faut bongisa voke ne oui mais na ngai na bongisa moment on ngai na loba na funga mnoko nanga pona bandu loba ne bi elo mo ngo bima ngo koma mulepe ngo bimsa monte ya koleka kutu pe voyage ngo za po e salema ebele e baby ça ne bi se ko na libosote na fansa ka ne no o baby ça ka desina ba dernière minute on comprend ne stratégie fallait qu'on garder silence stratégie on moni maman c'est ko zo bon na zo senga nzambe loko moko yoko bunda susu na nzoto te on comprend ne garder ka silence wana nzamba komiso pa ya zo komisa yo na garder silence ne venons à ticket à l'aéroport na voyage nanga na ke na pe na komi kin
grand frère tongo vendu ya ça comment déjà kin pa ina makamo wa comment déjà vanga attends e wi ngana ko biso non ngasi na somi billet da boma fo lobina ke na fanda ki kutute na komika lobina na poko na ko de somi billet lobina tongo to kei to voyager maintenant le continue bis et ce grand frère wana ngabi grand frère makamo ngana kutena ngo avant na ya awako tala boye donc tout c'est la prudent do bitumba et si et bandi yipa yebisinga o yakutani nango na petit frère na ye kaka wana ngai me vie to c'est la siko prudent to zokende maman njonga ne kutu moto c'est comme c'est peu bon ma bien bokomi boma siko maman ta komi boma na shaba yo jabiso na gare wana na petit na biso moko to bongisaki déjà ba ye ba jibiso pe wana bu ben na voiture to koti pe na déclarant pa ye to jibiso to ken hôtel to komi na hôtel bu e bandi mke hein siko makamu siko yo ngo banda siko yande msusu to komi na hôtel ba petit so ba chambre so grand frère wana siko yo ba petit mo chambre na mo ani mo ba yaki na ye ba bitaki kaza yaki na ki maman bu oh ali su chambre na ninga chambre yanga na te problème c'était vieux ozana yo to changer chambre ngala kekuna ici nango siko na bimi di banda siko yo to fait na de 40 au solo là pour papier nino yo la belle yaki na bon nga yem ta futa grand frère wana mais yaki ngam na yaki nango po to kena na bilon so mbala moko na bisiko yo grand frère wana maman na so na déclarant et atomboki Car dans les vides. Maman. Oh donc, on a sur un déclarant. Yé, nous faisons sur un déclarant. Pour yendem de ça, moutou à train. À tombeau, qui ngabi. Oh, mais vieux, et ça, on a expliqué que tu déclarant. So, ça, les bisous, ça va bien. Hein? Bah, si moi, tu as fait un client, le monde est voilà. Vieux à tombeau, ka. Oh, d'ailleurs, pesa coûte belle, wana. Ah. N'est-ce que peut-être, moi, ça rappelle un peu une. Bitumba tous les deux côtés. Si vous avez comprendre ce qu'on a mis, na télémba la moko, na vive pour me dire que c'est belle. Na si belle, na pessier. Na bon mot na ki na c'est $2000. Na juste na pessier na maboko. Moi n'aime ta pesa qui. Na pessier na maboko. Mais na si de sili. Moi boto kana ki na ye, so ki na teki biloko, na pesa ye, faut na pesa on sur place. Na l'air wana, to tekite, conteneur na bimité, et comme il réussit, tu as déjà. Maman. On a bitumba. Maman, c'est que nous devons comprendre déjà que bitumba bandaki et ils ont continué. Mbalamoko, si tu as vu, on a grand frère propre. De jamais il y a il fallait la patience, tant qu'il y a comme tu n'as souka. Et a aussi déclaré, il faut caca, a changé déclaré, il faut déclarer, il faut changer déclaré, monsieur. Ah oui, déclarant, oh yo, banana Londres, tu bien à cahier. Je suis là, natine mbongo on passe déjà papier démarche monsieur Jamike et c'est appelé na combo avion wana kaka malgré sensible on a tché biloko na kati et on ngam na soka défi on a pas fait na moi problème ya nino yo ya paralysie ndambu mais ça va vous comprenez ngam na idée na ngam so tout na net sel makam so tout vie a changé na ye maman na butu wana vie abino photo sala ka siko papier na reconnaître que ngabi oh vie ça simple couteau. Tout ça, les papiers, na calme, nous surtout, na signé, peut être tiki, ngabi, pour me mettre dans la chambre. Donc, on est tani. Viens à bisco, non, à l'inition, hôtel, on est oh, ma, il se repose pour me dire, mais aussi, c'est, on a la fan de caca. Pour, maman, chaque boutique, on a bon de la casse, même tongo. Parce qu'on a compris que non, il faut que ça soit écarté, n'a fait oyo, pour, sinon, tu es assis sur moto. Na beaucoup de l'hôtel monsieur le hôtel monsieur qu'est-ce que l'hôtel monsieur tant que l'hôtel on a monsieur ngana tika isiko l'hôtel on siko bino siko ça va moi pena que siko pas siko na siko approcher azo buta problème siko na fandi pe atini manobake na zo que t'arrêter mais siko confusion ba bonde ni ngai ngabi nakeni ngama siko na komi kaka il faut déclencher le remords boye il y a discussion dans un dimanche que biloko ils ont la kati et que sont c'est mbongo na ye oh pinga bifie nga yebi biloko nga na tie na mbongo no wana muke wana pona benga sa mbongo muke aux gens facilement sans problème maman to fandi na bité nga pa avion na royate ti de 46 abena makambo et bon to kutana
nazongi na nga sikoyo na hotel guerre susu kaka na vie wana nona vie sikoyo na mutu na yazo planifier nini akanga nga biso moko zali na kati wana akanga na biloko siko ngai sikoyo nazolanda sikoyo bevotion na bato bazo kene pemene bazo solola ngazo comprendre te mama ngai binga na mona vie te ti biloko bi na comment taquer déclarant titi déclarant bimisa no biloko bima lelo babenga tokei tant que zo biloko conteneur bimé ni biso timba mona dépôt via fandi awatala biloko ndezo kita ngazo kengela sikoyo bato bazo kocha biloko na kati ya dépôt po mutayi bate kwa yes sikoyo na tali sikoyo minibus eza ndenge bachaki ngo boye tatala e pasupo za biloko be na kati tatala bozo bisi biloko surtout tatala bozo pasuki tatala sime pasuki e finale biloko ndengo wana mais c'était pas grave po kini makamso salama nango biloko bimi tokoti biloko na dépôt tout kana but na soir wana ta tokoti biloko na dépôt et bato batondi tellement belé faut nous noteka on comprend je t'ai demandé noteka car na moi temps na muke wana na yaki faire 16h je crois 16h 17h je crois toteki papa tellement zeli biloko muke belé le ba sombi titi na soir siko tamba to kangi ba 19h mais je souviens mon bon mo bien na maboko ngabi non na zonga la vie na pêcher déjà parti po na lingi na sala pena bien avié na kepe na soir wana po yandi maki tekele msu da ko pese partir na journée wana ka moko to kompe na poko na ngwana kaka na kesi ko na hotel pa via salaki na bena besoin to sola to pese mke to fandi na ve na teki mena mo na juma parti mo bien na ko pese pe katikati ya mbongo na ye on comprend mais na pese moi ndambu après pour to teka lelo mais na conscience nanga na bino pona ça na bien avié na pese ye parti après mususu na pese lobby après aussi linango pour na yebi déjà tant à moni na pese parti wana ameka na pese parti me biloko ezaka ebele on comprend sikoyo a changer muke oh non sur le salaire équivalent ya mbongo et aux alate prix wana oyo to yokana ki wana ngai premier vie premier sate lobby tokabwani na kontina nga na nzonga na tena na lobby na tongo to la muki 7h du matin donc to fongo sur dépôt ba doit tondi déjà siko to fongo dépôt ba to ngo somba siko ye ala muki mo retard muke ayo ya ba 8h30 ce temps aya kuti bena plein dépôt plein ba to somba côté na côté na poto kabla biloko ya ye ko na siko yo mbala moko atomboki sis o ba soko ba télévision na ezangi ngabi vie ezangi combien so tema na zebake ezolu ka problème o ezangi 4 ngabi po mesate na ke côté nanga ça que na discuter en tout cas na jikaka na pesier sikoyo après ça je me suis non o ba carton na moko boya ba mafuta susu ezangi na bengi sikoyo j'étais fini na tuni wana sikoyo ya sa combien na kin na tuni sikoyo to semla ki vie ba mafuta combien et puis singa ezaki autant sur 30 biloko ndengwana mengabi mais ça normal mais so sikoyo ezangi babio pesa nga venga bite mwana peso viete na minute oyo eza biete wana yenga epe eza moi moto wana madame quand même solo lina eka to solo quand même ko wana tanga koma na kin to solo na yeme pas kenda ki kin sikoyo na yego sisa vie mais tango komi kino benga ki ye tote tena benga ki ye OK na benga ki mais lokwa zeki na moi moto wana ngai na se réserver pe na ngati to se sika moko te OK on comprendre sikoyo ponga na boma ye na kin be falaki sikoyo biloko moko zaki na kati ya nini oyo fallait batindela ye ba mai biloko mwa ndenge wana nazoki partir mo mai biloko mosusu azalaki nango besoin ba nini natindelaki ye après sikoyo vie wana sikoyo mama na ntongo wana oyo putain napesi mbongo na butu te na ntongo nango moto moko impossible mami tokomi wana na nini na kati ya dépôt tokomoteka biloko mbala moko akomo se o eloko zangi na sina pesier o eloko je nazo dinga ko discuter na été sikoyo tango sili mbala moko sikoyo na bengi sikoyo ba mécanicien na ba chauffeur ngabi no biso loko eza par prise pasuki ya libosé pasuki mais na ngi sikoyo bokenda ngo sikoyo déjà na garage anatena bo commander biloko ngo na kinde bo bi ko commander ba parapluie ngo na kin anatena yo zo fungola kende ko tika ngo déjà na garage na tana biso sama kamsu pecho na koti a démarrer mutuka ngo bima via ye liboso biso ko bimate biso yanga
Ba Congolais toi makambo. Et biso que a changé na minute ko biso ko bima njo kande vie azana ba commandant connaissance na ba commandant oyo bazaka na boma wana baza relation na grand frère na moko boza yipe na ba koto ba Congo kuna asalaki moi misala ba soda azali ja colonel na kin lelo azali sur na makamuni azo sala sans que ngana yeba maman obi kozana nzambe ko tous sont toujours calme, tous sont toujours en victoire. Mais parce que Bundi son dengue ni ko garder ka silence continuer comme bon de mami. Maman, si ko tanto mo sa décision na ye na bi chauffeur kanga ka sibisi pesa nga fungola. Ye azo bisi so zonde ni na zi fungola na kanga bon na kesi ko pa déclarer na bureau ne pour na sesa ko plaque mbala moko. Na dépenser pour na tiki mama kelele na ye. Mama na kei pas déclarant. No ka téléphone e landinga. O vion na ito so mbila. La police ba yé pour babuka avant ba kenango maman déclarer bisinga ko papa ki zala calme tika basani mo basala après la fani calme to fani mkebe o ba démarrer mutuka ba kenango na commissariat déclarer bisinga papa ki fanda calme mais ba tipona bisanga fanda calme siko et comme il a air mo déclarer bisinga bon papa ki bien na sikoyo to la sikoyo ke po biso ba déclarer na ba misus ba mécanicien ba tout ba mona ba réaction na ye banda na débit ti ba mino viona za pena mutema ma be mais ninga sa grand frère na yo zo bien grand frère no propre aza yo te pour ba acte ozo sala azala qui peut grand frère no biologique ou bien kara ya oyo grand frère ya quartier amoninga na botami et binga na koli mais yebi dona je lui dois beaucoup du respect on comprend non ba réserve wana zako sanango na ye mais a commencé à tina be tawana et c'est qui vraiment pas si mais na kumsaka nzambe apesa nga maîtrise wana na zala kaka na maîtrise kaka mais sikoyo déclarer biso na to kei sikoyo na pas ya procureur ndoka na zaki connaissance na procureur sans nga na yeba dona mukuse bosuka iwapi na ye tata na tata wana na suka kana nu papa mama sikoyo tana ke na commissaire na pas procureur expliquer c'est ba solo na biso bubu na bi nanga fana zo avocat pour comme compliqué pour nanga tika wana mbila wana sikoyo sikoyo po yena yana sikoyo ba siba solo na commandant est-ce que so futa ke mbongo ne nyonso etikala to juste le deuxième tu na PC le lot te bandi le lot te ki le na PC lobi na tongo nango na nkutu to tegite pour na PC mbongo na poko déjà a camouflage sali asali déjà oya ko sala sikoyo mami na zaki suna choite na ko kende to kena déclarant tu pas procureur tu si na procureur non balinga basala mandat d'amener faut ba yana ye siko nzoka ne na poko na tanga tika amone ke lokasa subisa tiki na commissariat na coopération na yana déjà na kin sikoyo na poko ba ke kuté tango batini batu ba ke no kangaye ba yana ye ba ke kuté zo azo pack biloko na ino su ba zonga na bango kin je te dis donc écoutez donc ba jogi na ba voiture zaki na ba koti bilo siko ba kena ba kin siko yo ngala ko déclarer biso na susute po ezaki na kombo na ngate to boni je ba sala ki siko yo po na telengana mais nzamba za munene kongola makambo tant ba juillet ba yena siko na komina kuna na pas procureur ba bine faut okoko bouger susute lobby faisons sus awa pour continuer procédure oyo aïe na choité moi peut a bouger exacté faut tel pas ali ba yebi lobi nango pe ake batikiye lobi nango aïe siko histoire échanger té comme siko ya usamba na obi ko mutazo kosa devant juge azelo bako soki muta kabelio loko alingi ne suta botelo loko ni mabeza wapi donc sikoyo neti ye akabela ki ngai bisi wana sikoyo aboyi na ye sikoyo yanga zo botelango maman est-ce que mutu na biso vraiment wana papa ajinini boye vraiment azama 61 ans 62 ans zalaki na moment wana en tout cas ozomona sikoyo eselenga po yoke na fandi na avocat na nga ye pas avocat to fandi yoke na fandi kaka nie na ba petit wana ba stagiaire moko ya avocat ba zegona bazo kamwa pour ma soleil ça muka habiter sikoyo avant biso na to ya ba benga ba témoin déjà o bazala ki wana ba yima kamango so bien
petit mécanicien petit déclarant yaki déjà témoigner makambo ndenge ezali na ndenge biso eza yanga sikoyo na suka nango obele on esalaki babi na ngai ngam na yokelaki ma babi ndenge aza wana ko pona prison centrale ezaki musika te babi bakokozwa ye batie na nukuna après lundi azonga bitete wana yananga bongo ba colonel bongo connaissance ya zala na bango bakoka ko protéger te procureur aza likolo ya nyonso tout on comprend nzamba saki na grâce ko akena ngamba mona niveau likolo siko kuna ezela commandant na baki Rolanda ye commandant mona na isute lobi nango batini bazwa bus balongoli bus kuna na commissariat ba na tina parquet to fa na parquet wana papa na sala 1 mois séjour na ngana boma pour la situation mais mutabi so wana tongana na ndura ki mboka wana menja mazaki asala nga grâce sikoyo babino ngabino jamais boko kangaye botika ye to solola to silisa ba ye na le lendemain nango to zongi sur na commissariat le lundi nango to zongi sur na commissariat babina ngano to sala ba papier il faut to libérer ye a libérer yo peut libérer pour histoire ici là ngai bon dans un montant bon le ko na nimina futa ye na montant mon na pe babino ko pese sous union so tout le ko comme awa et comme sikoyo moitié 4 donc 4 ans na katikati. On comprend? En tout cas. On a qui peut pas avocat pas ça. Et comme elle a peu la situation. Avocat na avocat tout maman et comme série mais pas tu voyais bi histoire en côté maman na kemba qui na ce qui makamoko donc impossible na garder on a monté mananga. Ozomona na ye to ye ce qu'on a tant même si on a payé ça na ma petit na mo to na bango. Avocat non ko pèse non société 4 ans ndambo. Yes. Pour monsieur Fetika là. C'est comme bon combien aux autres perceptions peut monter papa Guy. Sikoyo, il fallait payer $3,000 normalement. Premier jour de Teki, n'a payé $900. Yes. On comprend? Si on a mis que l'objet pour notre sur un bon monsieur on a pas payé katikati malamoko. On comprend? Mais sikoyo, n'a bidon n'a payé ndambo pour Teki alelo. Le bisusu, n'a payé susu, monsieur pour dire au fur et à mesure de et aussi pour n'a sûr que et aussi là. Pour na bi aussi na ngo aussi là ngo le lobby ngo so apesa ngaka temps tout ça c'est normal pour tant abi mse makele na mituka o to kanga de bote ka shooter to kanga de biloko tikali to panzani maka me changer sikoyo mais yesa ki stratégie nini abi mse biloko na ye pour akima na ye on comprend sikoyo katikati voilà na sikoyo to comme na parquet on sikoyo on to pesa ye na zi mbongo msusu na pesa sikoyo parti msusu bien abi c'est non ayo comme sikoyo comme okata na sikoyo 500 sikoyo na bagisi 5500 na tika na 1600 on comprend na sikoyo bon tu na fani po o futa sikoyo avocat o ça sont mebele bele maman to fandi tite aussi c'est comme to sami aussi si babino ba libérer ba akepo sikoyo to se comprendre te po na ba ko sale mabete po na sale la mutanga comprendre ngote makamni ni o ya sala ki et comment ne mutaka comprendre ngo azate. Donc, vous m'écoutez ici la caravane, et à continuer, on va continuer. Bis est tiré sikoyo, tant de tirer na paquet dessus sikoyo bis ya kenaye, quand on a pas content ba tirer benda. Balamoko zongi kini. Ngana tikali ko bongo sa mutu kati. Na tira ba parapluie vita na kini e yaka ba bongisaka na futaka ba mongo nyeso tu wana na zoka ndire wana ngamoko. Na ndenga ko sila. Et là on y est ko se passer. Biloko oye madame Achaki. Ah le week-end on a mélangé biloko nion ça veut dire on a mélangé conteneur mais biloko on a Achaki mami biloko moko ya biloko ça va décoration ba njungo ba chauffandise wana o bo chauffara biloko ba biloko mo ndengo na nion parce que ina ngofukuti ya kokaba on comprend to komi nazi biloko ya nani ya kisa ya mwasi ya grand frère na ye Achaki biloko ndambo na tindeli bango bazu na kine na tini biloko msusu ya boku semeki na bango msusu kaka ya ndeko na bango na tini yo biloko te komi bien ya ye sikoyo journal ngo sikoyo ya samedi et vendredi na filmer ngo tana ke no ba bruit kazo le ba boye na filmer ngo na zu na tini grand frère na ye ngabitala biloko na nyonso yango ezokoma dimanche na kini et to kota kuti na kata bis na moni ba zu biloko nyonso sikoyo ba koti na kata bis viona amoni na tindeli po yasa mkoloti vous êtes responsable soit disant koko sa likamo ya bien sima po na ina azala quitter na makambango na ninga propre puis na ninga na intention ma bete mama na zibiloko na tindi na bus na ba chauffeur balongo ki vendredi na butu ba komi samedi ngasi ko na longo dimanche na tongo na komi même dimanche na butu na komi dimanche na butu siko na bengi ye je suis de fin na bengi ayamba fonte wano komi na Londres
te na komi na kin boma kin na biloko na ye nyonso parce que tellement ça panzaki sango que na teki biloko na ye nazo benga po ba so biloko ayebi ke no biloko eza nango ayebaki yango bien na bengi ye ayambi fonte babengi siko bano basangana basemeki nango bamutaso ya mafoni ngabi non yo na ye bosi bokabwanaki ye ase yebaki ke bokabwani yango bandi opanza osango to ezala nde te po omoni acte asalaki mpo nga na benga ta na benga grand frère na ye nayebisaki déjà ke ngai na josephine libala ezalaka susu te mpo ngai mama ndenge nabimai na ndako wana na acte wana asalaki déjà ko nabimaki déjà libela mpo na ngai osala ngo na minute wana te oyo asaki neti biloko na se mpo engo bebisa voyage omoni diable kaka bebisaka na dernier minute engo bebisa makambo nyonso to yango natikaki calme me ngai api amonaki no moto ndenge akei boye ko abimi libela amonaki comportement na nga ntango nabengi grand frère na ye na wana na boma na filmele nanu biloko nyonso tu epuis nayebisi ye ke ngai na jevi libala ezalaka su te me nakoya tofandi tosololi moto na motu azwi kwe na ye mpo na kokontinue nango su te tokomi natindeli ye nakomi na kini na dimanche nabengi ntango nabengi ayamba fone te nabengi sikoyo bapeti wana basemiki ne baza moto ayamba fone te nzokana sikoyo baza na ye esika moko ayebisi bango moto ayamba fone te sikoyo bamona minute whatsapp na nga message ye na moko azangi na bango wana akomeli ngai papaki toza awa na tante tante alobi soki tozwi biloko wana akofutela biso susu minerval te tomenga kozwa biloko wana te biloko wana pesa yango famille na yo ozomona donc tomenga kutu kozwa yango te toza mpe na awa na mama mpe azobanga na ye ntango azwi message yango nazwi susu message yango natindeli susu grand frère na ye na Londres atanga na oyo ya foto ya biloko ezali na message wana natindeli sikoyo grand frère na ye nga kona ke grand frère nako osa eloko po tosolola na miable ndenge ezalaka mama en tout cas boko excuse nga na koponse ba langage moko ezala bien te mpona bango ozomona nayeki donc na regeta kaka nafandi sikoyo na poko wana nakoti na chambre mama po sikoyo tokozonga na ye mercredi même vol mama nakoti na chambre na prier na butu wana penza na yoka penza kati na nga sente so yebisanga ko na changer voyage lelo songa mercredi na songa journée moko na sima so na comprendre ki te ndokane oyebiso pa basala complot pona yo po basalo mabeko nzame tellement mona nyonso a dérouter yango a déjouer yango nyonso tout mama na komi na butu tongo siko etani wana sina yoki déjà message wana tongo tena yisi no chauffeur ke no tikanga na Ethiopia pona chande billet nanga tokena Ethiopia bu nanga zai kutuna prolonger po na sisa biloko wana zai ki wana mwana projet zai na komi na Ethiopia siko komi siko na zongo sa journée moko na sima siko po ba zongo selo journée moko na sima ezaka facilité yes mais ko bitu mana kena guichet na mususu ko na yisi c'est impossible siko futa autant ba poti mbongo belé so garçon moko sala wana petit na biso mo boye ayisi no na zela nazeli asisi bazanga benga sali tout ayo checker ayo ça tout azu place moko boye donc ezali tantôt plus tôt mais azu quand même place yango nazu mbongo na futi to kei le lendemain nango na te di lenda kaka nazonga na ndaku sikoyo na mona longa sa te bis na biloko efandi wana biloko eza wana mo se de misiko fono nazonga nami natika biloko nyonso na valise nanga on a qui n'a pas le souci au fumino mukena kin de na latango te car ndamo na zingi na ngona bita na boma yango susu na zela ngo suko avion mardi na tongo na komikin mercredi na tongo na komikin na bengi susu grand fête na komi na tongo wana na bengi grand fête avant na koma OK na do boli misa ezat na zongi kinte me na ji avion siko na zongi de Londres na longa ki mardi na pourquoi na yo comme mercredi na tongo yes ko fa longa mercredi na pourquoi comme jeudi parce qu'on a na défense qui journée moko si autant na komi na ye na ndako na kota clé la porte ndako clé ba changer serrure vous comprenez na comment comprendre sikoyo que match moko salia ngabino pour mes atina tourner kota sima na comment na ngombe voisin na bisa moninga o pour me tena expliquer non tena zaki te mais na moni on dirait que tu vas atina ndako azolinga escalier atelinga na sima po que porte na biso na que porte na biso sima garde quand mangate na atelinga escalier na matine escalier na kitina se na kati na koti na fongoli porte garde na kuti ndako
mawa ok bana wana ko bazomena bato badiamba oyi diamba bana banani bazomena bana na ye okuta ye na bana mais eza dégueulasse na kuti bena donc aza mwasi na yo papa go ahead toute la question aza mwasi na yo ozali na mariage mosusu to mwasi ya liboso mpona comprendre eza mwasi ya liboso te ye ya misi okende oyebika Londres makambo ezalaka nango nayebi Londres te papa te donc mwasi ya mibale bon nobaka mwasi ya mibale ya liboso azali liboso tokabwanaka bobotani mpe bana tobotani 4 bana apres ke ozwa oyo apres naye kozwa oyo sikoyo naye kuta ye na 4 bana nakutaki oui nakutaki na 4 bana le garçon ocomprendre ngane naye kobota naye sikoyo mwana mwasi ocomprendre ça nakoti na ndako bon bamakambo soki ebele na comportement bana wana ndo kuti baomela diamba nakuti te nakuti sikoyo moko alali na canapé nakuti bawhiski donc badiamba basigarete na salon donc omonaki donc donc ndako ekomaki soki eloko minini yango wana basalaka bongo te avant ou bien première fois kuta bamelaka na bango basala bacomportement mpe eza trop bizarre bamelaka na bango banakami sikoyo vile ezali bakomosala yango na ndenge moko ya mabe koleka so na mati likolo nakekuta kuna kutu dégueulasse bamasala na bango balala donc vi oyo nakutaka bango kala yango wana okutaka bana to na mwasi po ntango olobi bango te mama histoire eza molai te vi oyo nakutaka bango liboso mpo ngamu nazongisa mutu na nzela mpona mama nzambe akomaki respecte na bato ocomprendre vio nakutaka ne liboso bato bayebaka na yango ebusanamaki bato babosanaki yango mais naye kozonga lisusu na absence wana sikoyo kuta eza pire koleka après naye ofanda naye ozela sikoyo nakoti na ndako na bino fo nabenga sikoyo ya na bango nabenga ye ke nayebise ke nga na ye mpo nde na ete omoni ozo respecte nanu mutu okena mutu na respect mpona balapa na ye napesa ya prédote mais quelque part obanda otindele mpe batexte ezalaki mpe moins politesse te etant ke yaya bokilo na yo fala osolola ne yo koma ye likambo moke ofilme otindi histoire oyo oleki nabeti déjà na kati ya Londres mpo nayebise ke eza faux mpo ye loko aza yaya mokolo na respect mpo nayebise ke tala biloko ezali ocomprendre ezali et puis ngana ye libala esatu mais soki na ye tokofanda tosololi mutu na mutu na kwe na ye ocomprendre yango mona eza kotina ye sikoyo bamessage wana obalaki mwasi yango prédote na doté ocomprendre nakenda mpe na mairie ya liboso mpe opredotaki mais papa gi mais finalement tokena oyo eza un peu délicat mami oyo eza un peu délicat ocomprendre sikoyo yokana nde oyo makambo mosusu esalamaka na vie na biso lelo toyebaki teke koya mais arrivé oza na choix te tozocontinue vie ezocontinue sikoyo nabengi susu ye na respect wana nabengi ye wana azanga kata ndako nabengi ye vrai trésor nga na komi wana trésor ntengo nabengi ye na fond nga vie nga na komi mais nazo pack up iloko na nga nazoyebisa ye après mais nakoya tokosolola nsima on comprendre tofandi moke bu alobi nini arépondre nini abenanga kaka réponse eza kaka sala kaka ndenge wana po deja nini bazalaki na baconnexion na bango leki na bango akosi bango mais ngai pekisa ta yo te ke no boyeboye ebiso kasala kaka omona sikoyo mpona irresponsabilité ya mutu ebandi omonana donc yo quelque part odiri ozali mpenga na bosa mwasi olingaki quand même basa te awa eza Congo bololo olingaki quand même mwasi donc soki grand frère abongisa makambo bokoka mpe kozonga zela nano mais ngai décision na ngai ezalaki olobi komwa grand frère ya mwasi no Trésor Nsengo. Trésor Nsengo. Donc tant yo lobi ozopaka. Ye pa bisala kaka. Bongo soka pekisaka olinga kotika tote. To zala franc eza ko. Na sa franc. Ngai omoni ngai position ngai ezaki déjà ko positif que faut na quitter. Nanga na changer ngote. Vous comprenez? Position ngai ezaki ndengo ke to solo po na balaki légalement. Vous comprenez? Position ngai ezaki to fanda na ndenga normal, to kabani na amiable. Vous comprenez? Position ngai ezaki yango po moi naza na kati. Vous comprenez? Donc ngana sala ngo ezala na guerre te ko sona te bitu le côté ezala na propre news de mengai na banana na ngaki Londres nazo kende wana boma wana. J'étais plus là. Nazaki souté.
Vous comprenez? Nous avons soutenu, mais si on a regardé, c'est là pour na six les gars tina souka pour sinon tu m'as comme sur beba. Mais on a condamné grand frère tete ngalobi ça la garandenge pour de et ça de pour ça na yo. Tu na condamné tu. Pour le bique au cas où réaction na ye quoi. Tu na comment réaction tu na assassiné le bindengwana pour étant que responsable. Vous comprenez? Au balisa. Hein? Au lia pembongo. Au lia pembongo. Soko yo kini ti kaya ndengwana. Na sagesse à Mukolo. O pekisana no papa. To fanda nanu, Kangala lo biloko. To solo la nanu, te va au juste c'est quoi? Voilà. Bon, à partir à bon matin na benga ki on a yebisi yo déjà que ngana ye tozali susu te mais biloko na ye nyonso yango na zo na ngombe bo refuser ko zo biloko. Yes. Mais bo pandi sango ke ba teki biloko aboya penza ko zo biloko pour ça petit sango déjà que biloko était kama. Keloko mo ndio biloko tout et ya tina king na bengi bango po baya ko biloko na bango ba boya kozwa po biloko ya mwasi ya Crézan Tsengo merka ajango nyonso biloko ya nano ya Fernand le ka merka mwasi nickel ba so biloko na bango nyonso pourquoi pas ya yo mwasi mais aucune idée ya mabe attention mongo be seki na ngana mutute bonanga to kabona na male parle ga ça ne ba makamona le ko ngamu kana iso comme si ko na suka na pesa ye biloko na ye a déblé oyo kozanga to sololi vous comprenez mais to fana tsiko na miable et si là na calme pour sanga je soutenir na fana ndako pour na yebi ndako wana na yebi ponini na garder na yebi ponini fala kina bima kaka yes sikoyo na benye li susu deuxième fois ngabino vie nga vana pake nangi mukolo moko azala pe comme même susu ozoki boye Abioti azo kene ba makamjo kande si basolola kana bango ba planifier na bango na yana bango bango alisi mama alisi yo ka histoire mama na fanda mukete fe mwana bango bango kisa Patrick yes ayebi singa o mama alisi yo kiko zala mama alisi abi okoko lala wate il faut kende ngabi Patrick talatan yo yeka shiko kutinga tala ba nazo paki biloko na pona za tina na fanda wate na tina kutunga sala wate siko Patrick wana mwana ya mwana Josephine okay moi sina komone Josephine okay siko mwana siko ngabi na sala kutunga tina kutunga zo mwana nazo pak na za kutunga tina kutute na fanda ngabi comment ye mama lisi eloko abenga nga etangi mukolo atuna ngai aloba na nga aloti na bino bana siko na jifonda nga na bengi ye mama lisi wana nga kati ndako ngabi mama lisi comment yo mukolo otina bana ayeba kiteke bana bako yebisa ayeba teke ngana ko yeba ngana ko benga po ya sa hypocrite vous comprenez na bengi na yebisi comment ko benga bana na place que yo benga ngai oyebisa ngai makam oyo ko loba ngai mama senza tina ngai bisike je le fini ko azoko sabino biloko na nyonso ezali yo teki bilonga bi mama nasa kutina tina na loba tele ko na solo na trésor na tina le trésor filmage na tina na nini ko donc nasa tina na loba no teme nga nazo kende to sur la cima na katifon non seulement addiction ke na katifon mais c'est pas que tene bana ba yebisa ngai yango na zongela ki ayeba ite ngai yeba na te mais na yebi bazaki na complicité mais si ko ngana ki na yo kende na poko na ngope na pas cap na ngati abetia ngabe o zonga na kenanga après OK bimi na ndako na bimi na ngate na bimi na nga na kenanga calmement sans problème na kenanga pe après 2 jours ya yaki après 2 jours na bengi ngabino il faut te faire na to solo là vous comprenez pour biloko na yo ezali vous comprenez pour yo beti li solo le kuta na Londres ma bele ngabi comment kokoza na le kuta makasi na niveau oyo pour nga na ebie azana mention ye je le finis akosa azolela akosa azolela mwana mwasi wana azana mention mongo ine akola abota manango azala kanango azana facilité akosa et puis elle se sent à l'aise so akosi azara très à l'aise mami na benga to du Sénégal na fond ngabi tala moni salami ngana bike na yebi seke na yebi saka yo déjà banda kala que mukolo oyo ko sala acte oyo ke neti yo basi basala ke biloko boyo boka biloko yeba ke mukolo wana ko ne biso ke ngana ko kende pe libela poko mona nga un jour te na ko beta porte wana pona mwana jamais ko tikala ko mona ngate et puis na sala ngo bete na ndenga makamisi leki na ndenga komi
komela masanga asande kolata akomi mutu soko ya balo yenge makasi makome belé et puis akoma ketina ba matanga kobeta ba masolo lukuta kobeta masolo na mona na makamba boyete et puis nazoka nyusu to yoyelanga mais moi na agir ezate na fa na kaka calme na bêtise nyusu tozoloba ezana ba shop azoki partout masonga bina na mona boyete et puis na baninga na kutu pasi komo kama komo critiquer bien ça la raté attends tu mutu soko craquer et ça l'a raté, bah continuer à faire donc babi impossible mais à ça m'a monté à terre le bananzambe. Au moins que donc mutuna nous abongo na tuna problème comme ke to luka donc nzambe. Le problème muke c'est que na zonga na mukili na komo mele nanga na komo lata mabe na changer makamo donc na pengu nanga. Et ça l'a raté côté à une église tango lo ba côté ah c'est là qui modératrice na église moko boy liboso deuxième personnalité na ko lo ba na église moko boy na côté Alesen. Azapena ino bananja melem sasa comment que na kasi mama kambo ya komo babisinga aleki na télévision ate mama ba couple oh maman OK tana yo kengoko OK na singa binako donc diable penako azo régner maman diable azo régner maman apanzili solo mokili mobimba maman na sali pour 1 année et demie na le bara ite souci na ngeza siko pona mwana on comprend pas azo fancha mwana pas de tika mwana petit na mena diamba amena masanga belé vous comprenez éducation bien zati na katenda kuwana ngana yebi na fanda wana na bika gloire à Dieu ndenge na zali banda vous comme souci na ngeza makasi ya mwana wana on comprend azana ajini ah kokisa ki 9 à 10 ans année prochaine mwana mwasi en plus vous mona alinga na mwana te ezala bandeko ya mwana alinga ba mona ete basala tuba mona e simbate kaka moko ya mibale ketia awitaki king dernièrement tanga ye abino dadi non faut tout mona Déborah il faut tout mona Déborah asali tout abino depuis ça on a sema Déborah bilo mali bilo mona wana bana ya mwasi liboso bande ko na ye ba mesana ba yebani bien na zimbongo na pesi akasele ba shopping bilo momo akiatikeli asali tout tanga bengi mama na bango na phone ali ma fonte a bengi ali ma fonte a tinesco text message que non ezanga kecha boy rien kaka ayebisi yambanga na phone abengi susu aboye ko yamba na phone pour akoma ko éviter muta mona mwana te mwana bino ajufa tira ke atelemi siko na lipango na liboso ndako azila ile wa 8 classe ma fani ibona titi ya moni bazoko taka bino ndanga yebeta porte tanga beti porte boyebu tambe ofungola garçon mo afungola porte garçon na be Richard afungola porte oh a continue ndako atuna moni mwana bana wana misusu bu après Déborah c'est là qui Déborah c'est là qui oui Déborah c'est là qui ayo pesa Déborah biloko na ye ba yamba ndo na bu biloko mo ndengo na bu apesi biloko mais sikoyo ye azaki na air moko ya bien te a sepelité ilongiso funda mwana lobi vous comprenez donc alinga kité na ebite poni azo kanga makamose ya biso mibale mwana innocent ya batu o empêcher le comment dans le vide pamba kaka mais o yebi histoire ni nango salema mais yo po kenda inane o ki parape mwana te o benga rapete mami na sala tout azo bloquer ba fond nous surtout vous comprenez azo bloquer partout donc ozana comment que tu nous na commis na email mais yo yeba kinda koko ka ko kende na ndako mami na comportement monsieur suba bazana ako provoquer le loko moko on dit maté OK au petit porte ako benga lo pembila ngai siko pona protéger mwana wana amona bitumba te amona ko sona amona loko moko mabete ya mona garder ki silence on comprend pour exactement c'est papa mususu akomo bundela mwana bitumba mais ngai bitumba ba ngai je peux pas ozomona mwana wana ko sala akomona ngote on comprend si vous avez continué siko le mususu au moins le mutu mususu tunela mwana nzande nini tuna ozobilo mwana ngwana après mwana kecha akasomele biloko ne kala mingi ta asomele biloko ne bu asalika fora kota sikoyo dadi tanga yo so na bi dadi no ne la moneni mwana azo manquer biloko ebele il faut to nous saluer shopping après après 2 semaines pour mwana singa ke biloko mo betamba kene shop mo en face ka wana asinga ke biloko mo be mwana monenge no ndiazo manquer biloko so ngai de problème ezate joyeux mkomsuzu kene se mengai nako lana no Déborah sur de pone bi niveau ni na okenda ngo siko ngo moni ngai awa donc so na bim bisi boko siko ne ba no mona nga sikoyo na action ngo comme na niveau mususu dia likolo pour mwana wana aza mwana o nga na botaki légalement
aza mwana makangu te. Tu comprends maman? Donc c'est na garder silence ko, il faut na garder silence pour tout ça toujours njambe liboso a guider biso. Tu comprends? Yango ninga lelo na s'exprimer. Et ça na ebele to ko le ba c'est la propriété. Tu comprends? Sikoyo deuxième fois moi na bino akezo mwana face à shopping. A côté sur mwana pas je mwana kaka va 16h. Abi mana mwana ngoza abi problème. Alinga bi mana mwana te alinga mwana bi maté oh bozo so pas que nous mona papa na ye. Est-ce que c'est normal? Attaquer à mon papa c'est normal. On est bien ça ndeko na ye. Ya na ye. Akena ya shopping abi mwana zo biloko belé. Aye bisanga facture o c'est là qui ngai ko mesa te. Et aussi là. Sikoyo toninga pona to sala comme ya net ya Noël. Moi bo ça la pena na accès penje zate. Ngai bise non. To bunda te. To sona te to lukango na makasité. On comprend? Moi, la côté la combo, ça n'a moututé. On comprend? Si on est, pendant ce que je l'ai fait, non, on a pété. Donc, si on calamité, next year, on a pété. Nandenge nini, na machine nini. C'est la machine nini, tout ça na autorité na mboko. On comprend? Pour ce qu'on est brutal, on comme il a tort. On comprend? So que nandenge aucun tu n'as pas ta porte. Le cas ça na kamune déjà banda ba makamuna ye. Akoko bengelo mbila histoire na yo échanger. Donc la sagesse sinon surtout garder silence moi na robosa na yo te. Ya moi na kena on na niveau mususu. Mais so moi na robosa na te pourquoi lelo memango na justice? Te na mimi on na justice c'était na sens de obiwana. Na belo ni na sali. Vous comprenez? Et là ni na zo sala, et là ni pe na sala ndenge ezala ndenge na propre, ya calme, ezala normal. Vous comprenez? Moi na ça na accès na papa na ye. La bande de c'est la libre, donc tout ça flexible. Vous comprenez? Pour moi, oh, ça besoin pas un jeu, papa, ça va bien. Mais ce que yo empêché, pour nani ni empêché, on nous colle c'est n'engue bino boko là. Et ça l'a raté. Bongo tango yo papa na zonga na no mwasi mapo aweza Congo bololo papa gi. Tango yo ke yo kutaki déjà na vie à désordre ndongo lobi. Siko oyo ya yo ya liboso otiki okena oyo ya désordre malgré ki désordre na ye olinga ki ofanda ki na ye siko pourquoi continuer ki kaka na ye te pour okuta ye déjà na vie wana pourquoi supporter ki ngo liso maman na supporter ngo 13 ans tu fani 13 ans c'est comme na suka bo 13 ans c'est belé hein ya supporter ma benanga nga na supporter ye ça facilité vous comprenez c'est comme na boye donc beaucoup na suka mais siko na suka on comme na bon moto hein na sagesse nous surtout fallait qui bo fanda vous comprenez bo solo qui est aussi là ni pena bien vous comprenez pour me nanga qui yanga po vie ezo continuer pour mutu moko empêcher mutu vie azate mutango c'est la selon ndenge vie na ye esengeli asala et bongo papa gi moi sino ya liboso botine bana 4 otiki mama bana pono kende ko boko la bana ya batu mususu le lorsque kobi kolela ke bana na bazomela diamba mais oyo ya yo moi c'est elenge na yo soki na landeli moi c'est lingi mwana mukie bongo ti maman oyo ya liboso ou bien ye pas zali ba misusu bazali papa OK te ina saka mobulu te kasi na tuni mama ya bana 4 wana bolingo no ya bomwana ouais eza bomwana obotine bana 4 otiki bana 4 okero boko la ba lelo komo lobake diamba bakola mabe OK zela omoni bamaka mususu ezo comme la biso a na poto surtout hein oye baté au s'entendre te que lobby aux ala boye on dirait moi si à liboso ba prière ne sali te ezali commencer pour a comment friend na ngai makasi hein te ezali que soit friend te côté OK bololo nyoso yo vivre yo yango na lobi ke lo sambo ya mama bana nzamba yo eza le samba mama bana yo kité eza tamoko et sengela ki ekoma kaka boye vous comprenez biloko mususu eza na biso nano biloko mususu ko eza spirituel to kesi ko na niveau mususu vous comprenez biloko mususu eza spirituel vous comprenez donc so bo combattre ngo la spiritualité te hein eza net ba lien vous comprenez et ba famille. Si on a bêté du selon Moussousso, au moins on est un peu bizarre. Vous comprenez? Mais écoutez, qui moi sinanga, na bana mine. Vous comprenez? Si go banana mine wana ya bota. Abota ki mutuna tata na ye. Vous comprenez? Tu es au zonga, na landi lignée na ye. Vous comprenez? Ya famille au bango ba botama.
babotama 8 na 8 wana babotama mutu na mutu pe na tata na ye de maman na bango azangi na mobali te sikoyo nayebaki eloko wana ntango na fani na ye na ndako lebaki il faut ocombattre eloko oyo mpo eza lien réclamation ya famille ekoluka susu epanza soki okebi te mpo na bango nyonso tu yo nde moto ozolanda sikoyo likolo wana ya mama ocomprendre na apose baquestion mpe na moment moko boye mpo nga mpe na yuti na famille na biso ezalaki na makambo ebele me tobotama biso tu famille moko ocomprendre mais sikoyo balien wana sikoyo lelo bato mibisu baza comprendre yango te eza balien moko boye mpo lelo na ministre oyo vi oyo nakutelaki ye wana ya débauche ya mabe yango ezongi plus kutu koleka balobi donc ezalaki ke moto abongwanaki na ye nanu te soki moto oyo abongwani neti biso obongwani jamai nakoko ozongela susu bisanza jamai nakoko ozongela susu babuzo bawana ke bamonaka ngai na komo lobo nasalaka boye nasalaka non je peux pas nakoko osala yango susu te mpo naza na bonzambe siko kati na nga mais que situation comme ça difficile, c'est très délicat. Mais pourquoi ça n'a été? Mais papa, yo comprenaki que ndenge expliquer famille na bango ils a déjà bongo babota tata. Pourquoi bundi bitumba bolingo te papa? Papa. Po so kota kina kati. Maman na. Obimili suppose asu ya misatu. Yo kana maman. Eyiko biloko msusu soko bundi. Conscience ya muto yo ozana ye. Soko conscience na ye salite. Et le comment ça le misate. Délivrance mon cosa. Au milieu de délivrance c'est la conscience à muto. So conscience ne sali, délivrance c'est salami. Totalement. So mon que mon bo fani bino ba mon que ezo simbate. Mami. To fanda ka to solo laka. Vous comprenez Yo en tout cas simbite. Bo solo ni ndinga miable. Bo kaboni na. Comme ndinga propre. Pour ça na ngai ezela ki wana. Pour moi na zana kati mama. Toko tala ba lien à famille na beta na biso mususu. Vous comprenez maman? Donc il faut te fanda ka to solo laka. Et donc papa Guy, yo peno message ko kabona ka la miable. Nengo tika ki mama bana 4 la miable. Oh peli tout ça la miable. Et comme mon message no. Eza amiable te oyo. Eza amiable te moni ba coupe belele on à Londres. Bo solo ba kala msusu boye mais oyebite ke makamuni ba tibazo ka ndire pe na mama bala msusu. Fandi na hypocrisie. Ba fandi na hypocrisie. Le moni hypocrisie, c'est comme on dit ba garçon belé ba jeune belé, ba mi belé lelo. Bazo piquer ba crise, bazo kufa, makamuka ya ba couple oyo. Alors tellement ngana za solide. Ba ni yo sauter. Et il faut sauter moni so za na saint esprit za osambela kapenza ya solo. Oza mutu moko za toujours na mabonde liko. Ba biloko ate ye. Tellement c'est déjà comme ça déjà solide na katiko et kobeta yote. Okobela te, vous comprenez? Et loko moko mabe ko sala melo zate. Po yebi bitumba oyo eza na cherté, eza na molimo sikoyo, eza biloko za spirituel. Vous comprenez? Koko bundango jamais na bitumba. Po ça na bundango na débit. Tant asala ba acte na bandele. Nangana telemelango. Nangana sino na telemelango. Vous comprenez? Nangana tellement na comprendre que ezali spirituel. Na koko bundango jamais na nzoto. Et puis ekosimba te pour conscience à monto a dépassé déjà limite na oya ye bon nzambe oya zaki nango. Vous comprenez? Donc ekosimba te pour aza consciente. Na oya zo salama, oya zo sala. Donc okoki jamais ko bunda. Nanzoto. Yango ni fallait o zala musika, o mundango na musika, et si la ngompe na musika na calme. Ozomona, ezateke okendaka na ba matanga okolobi. Ok kuno zo panza na basango makamoko oyo kutu mutazo lo baneli kutafanya kaka nie. Consumi tout ça peine ça qui me kolope ça qui bunzambete. Maman. Tiko papa yo eloko esali yo pasi. Poko kwa pe ko sili sango papa Guy. Je ne pense pas qu'il y a leki na média. Siko yo ye na média pour na nino. On dirait kanda o ya yo leki na ya ye. Maman, ezali kamya. Oye kutazolo ba moko me awa na média mukili mobimba. Zela. Omoni eza kanda de ezali kamuni ni po ni ngale na média. Po na sali tout. Na kutana na responsable na bango Christian Tsengo. Aboy. Na benga après 1 mois ou 2 mois passés. 2 mois moko boye, 2 mois avant que ma kamone bandi. Na benga bino vie, na comme ready pour to fanda to solo là. Vous comprenez? Ayebi singa o zeno national no, na je défine. Après a benga ngate matine nga message que je défine à lobby alingi intermédiaire té. Est-ce que yo créé ça intermédiaire? Yo mtozom bon alibala. Pour nous responsable. Donc l'exemple na irresponsabilité na yo carrément. Je te dis vrai. On a irresponsabilité. Oui, ceci n'a pas ma case pour on a tindi battu de gauche à droite
pour kaka nazo accès na mwana na ndenge amiable na kimia oh mami ezo simbate ndebana makamwe banda nakutana Nina Alice mama Alice ba responsable na ye nakutana na Nick Rezwan Sengo responsable na ye nakutana na mutute sikoyo nangi pe na forcer te pona mwana posa na ngai flexibilité ezala pona mwana bato ba ko ki ba histoire ba lobby de gauche à droite vraiment nzamba limbisa bango po ba yebi histoire ote lelo bakoyeba yango apa yango lobite bato belé ba koti ba semi bato mami oke bato misusu comme na proche na yo elo ka tuno likambo mais yazo zoka négativité ado que nous panza mais siko pas ya que nous panza ezongeli susu yo vous comprenez donc ngabe nako nzambe alimbisa bango nyonso po ba yebi na bango le côté Congolais aza champion côté wana donc nzambe penako a pardonner bango nyonso to na motema na ngai ko na sina limbisa bango po ba yebi le côté vous comprenez donc ba c'est la peine ya ko limbisa ma posa na ngai ezaleka ko accès ya mwana na ngai 1.3 et puis na ko tika la pété ko mona amona ngaki na ke no beta makolo na beta porte wana aucun jour maman na kosala ngote siko lelo papa gi kolekano na media oyende pona kosenga accès ya mwana to oyeli nino juste OK na ngai kaka na loba lisolo po batu balongola oyo batiena mutuna bango ya mensonge pone balobaka lukuta ya mataka ya sincère vérité ya après de vérité ya likambo oyo vérité ya likambo oyo eza yango oyo vous comprenez eza eloko moko oyo eza na mensonge dès le début et bandaki ti lelo mensonge na sikoyo efandi nango comme normal mais sikoyo nzambe o expose rabato akomi ko laksa sikoyo misala ya mwasi ke azalaka na yeboye azongi na yesu boye ti mbwate au san biloko liaki soko sanja lo zongeli yango susu vi azon mene yango wana mais yo moni pete keza mabe papa gi etanke yo poza mosali na nzambe ko loba ko expose mama ya bana na yo boye moni te keza mabe pona mwana oyo ya yo ya mwasi OK papa mama oyebi ko na zani na accès mususu te po accès ona ko kenango e ko luka na problème mususu muta ko ko sate on comprend mutu akonyuka a aider yo nango donc atie bakali partout okoko pe kotika bible pe lobi à moi la vengeance et la rétribution vous avez raison maman on comprend on a pena tout à fait d'accord on a tout à fait d'accord na yo toza batu soko botie loko na yo dans nzoto oyo vous avez besoin d'accès wana au monde on dit moi na besoin mona papa ata mona papa ku lise kufa ata papa aza koka vous comprenez ata papa za mutali boma mais mwana alingaka amona kakaka papa na eza très très important mais siko bozo longola mwana amona papa na bozo kolisa mwana wana siko ndenge bino bokolela kena papa te siko bongo meseni sango mwana akola pe kaka ndenge wana sans papa c'est normal te siko papa gi soki lelo atali vidéo oyo ayoki en fait conscience ezongeli libota pe conscience ezongeli bango balobi bo bongisa l'amiable bozongana okoy kozongela en tout cas sincèrement parlant na kozonga susu ça pena liboko na motema papa sincèrement parlant et bien sona lobby sincèrement na bi sona bi rien donc rien n'a rien ils attaquent on a dit non mais sona bi non rien na lingi to ça notre c'est pas tongo amitié moko ya libota ndenge zalaka ezala vous comprenez ndenge na comment na maman na liboso vous comprenez vous so la bien vous la mino bien accès à moi na comme tout ça donc je peux pas na zonga lisusu na iloko ndenge wana je peux pas ina bangagement mususu maman na kokolo bateke na comme na bangagement mususu vous comprenez mais na za mutu na zo vivre vous comprenez na za na tananga on a zui na moi so mona na bimbo ko donc c'est que na komi siko na moment oyo na kogi siko ko sa eloko mususu mais na sala ngona ndenga buzo bati na ndenga désordre te na respect surtout ya libota nanga na respect pe ya mwana onga na boti na respect na ngamoko ya moni na sala eloko po année prochaine oui na okeni na ngai na makambo nanga mususu okozongela mama bana liboso non lobi kuna pe relation za nango bientôt et tout omoni elle moko kozonga ka pa wito omoni biloko mususu ko bazonga susu te soki te zana biso lo mona ndenge mabete ndenge biloko mususu bazonga susu te soko bimi babiko bima kaka libela
soko zongi oyebi oyo soko plus de 15 ans bokamana. Ah, plus de 15 ans. Ozomona mais sikoyo okoko zonga na makamususu oyebi vino ndenga minute. Vous comprenez? Magazo mona vino ndengo bala kozo mais yo o ya isali o ya mini yo yebi yangote. Donc jamais tout cela kaka na amitié, ya bana toujours c'est quand mona c'est trop mieux que tout ça là et l'on mususu na simana et la propriété pour nanga. Papa Guy Lilo Basuka nini okoki s'adresser na batu oyo bazotala et puis na conseil okoki kopesa na oyo nyonso yo traverser pour baka oyo ezebele. Ebele ba bomba ebele ba okufela ngo AVC nengo lobby mais yo quand même obimi au lobby et loko ni donc loba pour te clôturer émission pourquoi la lelo. En tout cas conseil nanga vraiment que mutu nyonso surtout o azoli ngala émission s'engager. Toujours précipiter mingi. On comprend toujours précipiter mingi. Te précipitera surtout toujours temps. Surtout bilenge on a ba quotité. Pour mingi le ba quotité na kati na bala bazana kati ko nous bali mais asalata jeep ala tena diputa azana un mot à dire te na yoka yango. Vous comprenez? Mais si ko bati mususu ba biloko na ba koka kango te. Vous comprenez? Mi bali mususu pe na ndako mbola kufi ama bela bela kaka. Mususu bakabana na mwasi kali kamkebu mbola kufi na ye. Abeli na po mibali baso kufa ebele. Alors pour ozana na iloko wana teko eloko za makasi ko s'attacher na nzambe. Vous comprenez? Pour ça que s'attacher na nzambe à fortifier à tout moment. Et puis via prière na biso, il y a chaque jour ko il y a on est efficace. Il y a on est ko simba yo et ko comme ça solide na spiritualité, ba biloko to wana ko ya et ko jamais ko beta yo. Avant de s'engager, de s'engager, de s'engager sur une dengue. Pour tout le monde, on est belé dans l'on, tellement de gens sont belé, et belé miko les kia. Poni, basi, kaka. Alors, basi on va dire tika, basi nini, vina bango mususu. Vous comprenez? Poni siko yo ngana beta rapena tolo. Yo solo baka basi pe bazo kufa pe. Te, mais pas si ba kufi, mbale ba kufi belé. Et puis ngapena na beta tolo. Que vina nga boza bato mabe masumu eleki bino yango bozo kufa mingi ya likambute me ngai na betaka pena tolo ko esoko tobuke to na betaka pena tolo ko que nazali très précieux liboso nzambe vina nga oyo njoto oyo eza très précieux liboso nzambe na ko bibisa mpona mutu amukilité nga na ko bibisa njoto oyo ko sikoyo passage papa Guy limbisanga na zongi mwa mukie po za pe musai na nzambe malgré za pasteur te bongo passage elobi ke soki obali mwasi okabwani na ye fozela ti akufa po yo ke nos engagement mususu yo tali yango te papa so ile lo kufa ko ke peka mbala ma oli felo OK maman olobelo ko mo me vina biso oyo tozana ngo lelo tozo vivre charnellement trop on est tous sincères vous comprenez to vivre charnellement trop. Vous comprenez? Et ça n'a pas ça n'a pas pasteur, bazoko bala, ba remarié, bazoko toujours que ndenge wana. Mais oyo mutayebi biso bien sans nzambe. Ndenge nazo zonge pas nzambe wana. Na vina nga repentance, de même tako accordenga. Vous comprenez? Conscience nga fo yeba ke naza relation nga na nzambe eza ndenge nini, comme ndenge nini. Soko yebi yango te, wande sikoyo obano regretter. Ngane naza ko mami, na regretter lo mote, na sens nini? Na nzambe wana na pas ini na fandisa ye na vinanga na yepa na fandisa ye donc c'est ça Lilo Basuka en tout cas na senga merci na matina surtout ba landi biso vraiment na ngana senga nanu na ba oyo ba joli kamona ninga mabe nzamba limbisa bango nyonso tout puis bo limbisa nga na ninga boyoka ki fausseté on comprend na ndenge na ye awa ezate ke pona boma mutu po mutu akoyoka yo eza nzambe mutu ayebi histoire bien et puis yango mona yaki na solo lango na mukuse po saki ya musino pe to ko sinda mais to soki na mukuse po to si salikamo na miable donc nzama pambola bino no surtout on est na yoka ki po musino solo na bango nzambe pena alimbisa bino ba mama pena bo limbisa ngana on se boyoka ki ya lukuta bo limbisa na za frère na bino boza ba sœur nanga donc nzambe alimbisa bino bo limbisa pe ngana fausseté no surtout vraiment nzambe vraiment pambola bino. Naza bien, je vis bien, donc tout va bien dans ma vie. Pour Yesu Zakatinanga. Amen. Amen. Merci beaucoup Bandeko Bolanda Kibiso bino moko boyoki commentaire à kosa les alités boyoki papa Guy Okito afungoli motema na ye ayebisi bino douleur. So botali e bo sentir kazolo ba makambo na douleur makasi. Mais balobi na makambo nyonso babongisa kaka.
conseil tokoki kopesa libota oyo ya papa na biso ya maman Joséphine boyoki papa mwana aza na kati soki bokoluka kobongisa ndenge azoluka makambo ezala à l'amiable ekozala une très bonne chose. Nzambe alola apambola bino makasi botala liboso botala pe sima et surtout pona mwana na biso ya 9 ans oyo ya mwasi aza na ndako. Conseil biso tokoki kopesa nayebi ke naza leki nakoza pe kuluta ba misusu nakoza pe mwana na bino. Conseil tokopesa tozali na kati ya communauté moko tozali bandeko eloko ya kobongisa eleki nyonso kobongisa eleki nyonso vraiment soki bokotala yango boluki bosolola yango lisusu en famille pour relation etikala malamu ekozala une très bonne chose. Un grand merci na bandeko bolandaki biso tomonai na bino prochainement. Nzamba Congo apambola bino. Bye bye.